mbote na biso fidèle téléspectateur encore une fois encore la diva est là pour na émission na bino au-delà de la profession merci de nous suivre merci d'être branché sur votre chaîne vous avez belé kolanda chaîne na bino alors on est vraiment très content et et ceux qui ne sont pas encore abonnés sur notre chaîne, alors faites-les, merci de le faire tout de suite parce qu'on va faire du bon boulot parce que nous avons confiance en vous et vous avez confiance en nous. Aujourd'hui, avec cette équipe technique qui m'accompagne, je n'oublie pas de les saluer. Je vois le réalisateur Olivier Nkalanga, merci. Je suis aujourd'hui sur ce plateau avec une invitée, nous allons le découvrir avec vous parce que nous avons un titre. Vous découvrir Azali Nani, oui, Mamou Local. Comment Mamou Local, on va le découvrir ensemble avec vous. On va d'abord suivre l'extrait de sa chanson. J'allais dire l'extrait, juste l'extrait. Et puis, on va parler avec notre invité. Et puis, on va le découvrir, Pinza, après Nzemunaye. Ensuite, tout de suite, et on se retrouve tout juste après. Mamou local, pepe la lupia lupia. Papa Yenza Lesi, Ousmane Mbenza de Kanya, papa na Josi. Eo wana mulukumu na mamou local, uju uja maja ambamba chido. Weza nuku, ukumanu, ulekelela. Weza nuku, ukumanu, ulekelela. Ulo kwa ngatapa la utu makulu seka. Twa imo mbela, twa imo mbela, twa imo mbela. Mpuya, exemple à suivre. Et wana mulu kumu na mamu lokal. Uju uja maja ambamba chido. Weza nuku, ukumanu, ulekelela. Weza nuku, ukumanu, ulekelela. Ulo kwa ngatapala utu makulu seka. Twa imo mbela. Alors déjà je vois la chanson a fait plaisir à Omega et Olivier Nara Baben et Navarros et ça lui est plaisir et na Bagnon Sublandi Nzembo Oyo. On est là avec notre invité Mamou Local. Alors bonjour Mamou Local. Bonjour ma chérie. Comment vous allez? Je vais très bien. Merci Nandengo Yambi Biso Ipanayo. Oui. Vraiment. Mamou Local Batumingi, tant on a ça qui annonce wana na page na biso. Batunaki. Mamou Local Azanan. Aouti wapi. Expliquez dans le mot. Mamou Local, Aza Ndouleman, Aouti na Lubumbashi, Aye Kobundande na Kishasa. Donc, je suis musicienne, na betaka tous les rythmes, mais mingi mingi moutouashi. Yango, na ye awa na Kishasa po na sepelisa, monde mobimba, na Congo mobimba. Mamou Local, Kombo wana, et où tu as pris? N'est-ce pas que Kombo Mamou Local? Oh, Mamou Local! Ah, Kombo yon a sepela gana, Kombo yon ma kasi! Et avant de répondre à la question Kombo, vous avez dit que vous avez dit que vous pourquoi pas Mamou Local? Pour la nini, vous avez dit que kitoko, avez dit que bien, mais pour la nini Mamou Local? Te Mamou Local, eza Kombo yon a moko na mi pesi. Pour la nini na mi pesi Kombo wana po? Babando benga nga kaka Mamou National, Mamou National. Mamou National eza kombo na nga te. Eza kombo na yaki depuis, e uta yaki depuis kala. Depuis kala na, na banda na kombo wana depuis 97. Babanda ki ko benga nga kombo wana depuis 97 na klas. Po na bando kangisa suki te. Biso tokoli mingi na ki, tozaba kimbangisti. Bando kanga suki te. Siko nena otika ba suki na kanga kate, ba professeur, ba maître, bazo benga nga, yo tchala mwana, yo tchala mwana. Kombo wana etikala. Tango mama yeko sala album na ye ya Mamou National. Wana ba 2000 ans, si je me trompe pas, eko zala ba 2001. Titre ya, ya album wana zala ki Mamou National. A partir wana ba komi ko benga nga pe Mamou National. Sikoyo, nde na moni te, batu bako banda ko benga nga Mamou National ite tanke kolo kombo azali. Pona respi. Eza pona respi. Eza lokal ou oyo ya lokalite. Donc, ils ont pour na respect, y a on a l'obligé de na ko, zala na kombo mbala moko mamo internationalité. Donc là, national les ali, local peut faire ezala. Y a on peut dire que local ouana pour osala qui na na Lubumbashi.
D'ailleurs, na Lubumbashi nde esika na lingaki na zalaki mamo international. Mais pourquoi pas na salaki angote. Donc na sali na zui kombo wana pona recipe ya mama chala mwana. Po soki mama chala mwana zalaki te ba couleur oyo. To lingaki to zala nangote. Ba tupe ba lingaki ba ye bangate. Et puis musique na zobeta kaka lo rôle mama chala mwana. Donc yango nazo na zui kombo wana donc na zalo kola na za mwana na ye. Mais na ndenga musique lokola leki na ye donc to kozala na national na local peut-être lobby mosusu soki mama benginga o mérite kozala international na ko sepela makasi na ko sepela vraiment mamu local kombo na yoki lobby ozo beta lokola mamu national yango osa la copie coleto olingi obi na rythme na yo te na zo beta na oyoyo olobite. Donc, ngai depuis kobotama na bandoyo ka mingi miziki kaka ya mama chala mwana yango na bandoyo ka ti na koli nango na bandolo bakaka un jour na ozala musicienne batu bazomona lokola baje ti na yeko banda miziki nanga na 2011 na bandi miziki na 2011 tant na bandi miziki na 2011 na beti na Lubumbashi pe zambe asungaki ekendaki bien. Nazo yebisa kaba tuke un jour na royemba na mama chala mwana na royemba na mama chala mwana zolo ba yobo yebo. Donc rêve na ngai ezala kaka un jour na zala musicien na yemba kaka lokola mama chala mwana que je salue en passant. Vraiment que tu salues en passant mamu national azomo na sikoyo est-ce que yemo ko asi apesi bénédiction? Bon bénédiction wana sikoyo ekozala nango me nga na yebite comprend po ba bengi yo nom tenor mamu local yaka bo na bo benediction to na encourager na musalo sala na ngani vraiment depuis na bandi mama peut-être nano ayoki makambo nazo sala te ou sinon nga nazalaki kuna presque 3 semaines na longwa na groupe mamu oui nazalé na groupe mama na kenda kuna na sali test tango na sali test. Mama lobaki koyemba okolisina no koyemba te donc il faut za la danseuse nazala ikuna na bando bina tellement ko bina pe na kokaki na nga te na bina kananga na bina ka bien mais oyo sikoyo na bando ko kapo pe me bando si langa na ta ba se ben ba danseuse na omona bazo continuer kaka nga sikona na katana komi na zo komi ko pe ma sikoyo na mona on dirait non ça là le comorote yango na lobaki na mama nga moko na ebisa mama mama na moni musala robina na oko kanangate vomie na tika yango na tika ki na komi ko sala carrière solo ya mama oui on lo ka me tango bimaki tango longwe ata moi vraiment moko sala ki mama te eko sala me na koye bate eko sale ma na koye bate na uti ko beta pe na 40 ans na ye ya carrière na Beatrice na zalaki wana na beta ki pe wana donc ngana mama problème ezala kate na linga ka kutu atalelo abengi mam local oza po abenga nga kaka mam local je l'aime beaucoup vraiment. J'aime mon maman. Mais pourquoi pas, il faut international de local et ma connait orgi depuis Royaume-Uni ya lobby local et bimi local là et ka direct na venir na quartier ndé aux a limité wana. Il fait que ça kan na international parce que micolo musique est comme nango modernisé quoi. C'est ça. Comme modernisé et local mais respect oui mais Nyans wale la mabe. Te azala na ye calme selon ndenge na peseli signification ya kombo ndenge na zuela ki kombo pona balate sakinga kombo ya mutu oyo aza vivante moyenne a continuer na donc to kozala ba mamu national mi balete te pona international ata yo moko vraiment e ko sale mate donc ngai faut na zala kaka local si manango soki mama eza lokola nini oyo Bill Clinton azola tisabana ba soki amoni te mwana oyo a mérité tout comme mama komona te petite a mérité na musala azosala
ah maman le vite yo zali sous localité wana na zozo elango maman ye moko mais c'est ozeli trop hein espace le kim la okonde ko zela tant que maman zali tant que maman zali na ozala na komboka ka mamu local mais musala na zo sala wana te retomber dire comme complexe ya exact complexité exact respect exact respect donc jamais nako omoni na ata na vie oko banda mbala moko bandi 4 7 te yo komi na 7 na 4 mais o tiki ba un peu ezali ti pona nini o bandi na ba 1 wana te ba 2 mbala moko 4 te donc il faut bandi donc nako koma national mbala moko te international mbala moko te musicien a changer na ba combo e yaka mais ndenge nazo bandela na ndenge nazale na combo wana yango nazala combo nano pour le moment mamu local mais ce que comme tozo zelanga ko banga nga na bato ba tuna mituna na bango ko banga ezali ke tant o tozo zela ki mama benga yo ma atala mamu tala mona benga yo e koma nde yango tozo to atike oza toujours freiné si makaka tena un pate o komi liboso té nazo freiné té c'est quoi pressé na musique té té nazo omoni kisoki nazala pressé té na linga ki na zela kaka ye abimisanga omoni nga nazo bima nga moko nga pe nazo pela sa mumbunda na eh yaya na nga ka bosé na pesi yombote siko zali nga pe na opela sa mumbunda so ina bando zela ero nazo zela kaka ah mama ko benga nga boyeboy mais nazo pela nga moko donc nazo zela mama té na lobeli wana selon ba akobenga soki amoni eloko a bien zali te longola kaka kombo oyo chaboy eza bongo po na coiffure mwa modele wana za ti bo jeunesse ya mamu wana idol to ndenge mama aza vraiment idol na ngai kolala kolamuka donc eza mama chala mwana po na ye koyoko la musique ya ba mama Biabel ya ba mama Pongo Love ya ba beti masikini na yeko yoko langone na kimokolo donc nga depuis na botama donc na yebika musique ya mama chala mwana donc répertoire na ye nyonso oza na nzembo yo ata oyo nano na botama te na yebi nyonso donc nzembo ya mama chala mwana ata oyo ya avant ba botangai na yebi yango donc mama aza idol nga oyo donc akotangai donc moyen t 0 0 déjà toi t'as appelé sur extrait bas parce que c'est extrait mususu ya nzembo ya mamu local bon toi ya kolobiasko carrière solo ya mamu local. Serge Kabemba na États-Unis d'Amérique au popping à notre chaîne pinga na mpo kafaji suka kamulanga meme na kachizi mufofo kaji lelu mesu makutabala toke Pekou, un bon tonton. Chaber Kondra, Mukongo Amaluba, Nyata Solo, Lujibe, Lujiba. Namou neti idola moto eling alingami mingi po na yo kieti na kati ye. Na kati ya ko zanga te. Ya chala mwana ka jombo. Aha. Alors, moutende to mutende mana mana bon elakisi mutende mana mana elakisi eza na français eza prend courage et marche donc prend courage mutende mana mana ezoloba makambo ebele mutende mana mana ezoloba na mutu nyonso na eloko ozo sala zwaka courage ya kokende liboso. Donc, mutende mana mana zo zwa courage. Wana zo se fortifie yo moko te. Na bato ebele na nga moko na za na kati na bato ebele baza na kati.
Okomana ba deux équipes zo beta. Bazo mené bino ata 3-0. Mais soki moza na courage te, bako bakisa bino ba bimo susu. Mais soki bozui courage ke na minute oyo to telema. Mais pourquoi gagner match wana? Vous comprendre. Donc il donc mutende manamana elingi koloba telema. Telema donc au telema. Bon, na minute oyo nano na yebi soki na osomba nzembo lelo. Na osomba ngona na mbongo ni. Na banzembo nyonso na album na nganyo so mobimba si chanson ezaka kanga moko na zokoma nga moko donc na kosomba nzembo lelo te po mutu ezana no fresh. Mutu ezana no mutu ezo travailler e bele bele. Vraiment, c'est pas le même. Alors, à part Nzembo, Moutende, Manamana, Moussouswela, ils ont la préparation, ils ont bima déjà. L'album Mezali, Envie, concert, le Kaming, le 8 mars, ça va. Mais il y a un local. Ma Kambotozo, le Bela Yango, donc, Nzembo, ils ont un moyen, Moutezo Zanga. Yango, nazo sengana un ba fanatique, nanga, nazo sengana Mokili Mobimba, Congo Mobimba. Ba maman surtout ba maman lelo moni na lati liputa po eza mwana biso moi de la femme ba maman e mamu lokali yeyo ba maman mamu lokali yeyo bo soutenir ngai na kende na musala na ngali boso eloko ezo zanga ngai eza ba soutien ezo zanga pona continuer musala na zana ba biloko moko wana eza générique nano boyo kite no boko sepela. Et puis, dans la vie générique, on a. Vous avez déjà recepé là. Vous avez déjà recepé là. Donc, vous recepé là, les sous qu'on les kawana. Vous soutenez Ngaï. Pour la rose Wangaï. Et ça, vous avez le mouké. Il y a un code en boca. Il y a Willy. Hé! Tu as banni la plus 243 90 70 66 989. Numéro Yango Wana, Rosoua Mam local, Yemoko. Vous avez besoin de Libanga, vous avez besoin de soutenir Mamouloka, Bengan de Gonanga, tout le monde qui soutient pour toi évoluer dans mon sala. Mamouloka, merci. Toi, tu es dans Souka, il y a une mission à Bissot, Bambo, Tézali. Maintenant, tu es le 8 mars. Et là, tu es prévu. Surprise, je suis prêt à ma maman, production est athée. Production est athée. Naza wana soki bomoni ke bozana mwa boye nga naza prête na koya wana soki bobengi na numéro nanga na osepeli sabino donc moi surprise moko na robeta ngo mwa kapela batu ba yo kapé batu ba oh, kaka mutende manamana te fo biloko mosusu batu ba mamwe yeye mamu kapé na lubi wa muntu abu mamwe yeye Mamu kapena lubi wa muntu abu moyo wa jingi mamu mundeji wanye. Mamu wanyichi sambanzala yanyi. Moyo wa jingi tatu mundeji wanye. Tatu wababi pendu ni mwamba nzambie. Lelu njikuchi sensa buwabualu buenu. Jingimba nunku lelu buwabualu buenu. Lelu njingimba nunku buwabualu buenu. Hey yo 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 mamuamba lela. Mamu lokale bana bangu jile mamwe elamu yenga sangisha jitu mwamba wake na bana bangu jile mamwe elamu yenga sangisha jitu Olivier wetu bana bangu jile tatwe bola muchalu tujangu mayanyi echiki manaya mamwe kayawe banaya wana na bombi mususu echiki manaya ezo kende don biloko ezali yo yo yuwe yo yo yuwe eluba kumunangan kumbi kumbi nika bemba muna imwibi ni mwena busola fekle bani motema pembe renaissance ni chinkunku. Donc, biloko, ils ont ébélé, ils bakri à Sika, oyo nanu ebwa kama, tenga na yena biloko à Sika. Donc, bakri oyo ebwa kama, to ebi yango. Donc, nana yena biloko ya Sika, boko bina mutu ashina kiflama. Good for doom, de tout morken. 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 Montoise, quoi t'as mangé? Hey, donde sec,
ata a tamba oula wana za ba biloko ba langue mosusu to kotisi yango na mouna donc to tie yango na na kata mutoashi a comprendre to tie yango na kata mutoashi donc biloko eza ya bien biloko ebele ezali nazana ba nazana slow ezali rumba pe misusu batu bazo mituna mamu boye boye na rumba pe ezali rumba moko ya kitoko nga moko na komi nga moko mutu na koyemba ngo rumba ya kitoko boko yoka ngo boko sepela bozala nali bongo rumba na kobeta rumba ya chiluba mais je peux le faire na kobeta pe rumba na beti yango na chiluba yezape kati yango na modernisation de toke ko na ndo ike ka neti ba rumba wana Natuli nanga ite o baby kumona nga ikizengi na yote o na yakikisha sako kama minda te o echangele te o mlevare te o nalanda kise bolingo epana yo bo bokoza la biloko nyonso wana eza na kati ya album ya mamu lokal mon local vraiment merci na ngo ya mbibi se pa na yo do se peli mingi au-delà de la profession toza na yo awa alors deuxième partie de l'émission on va le suivre ça tout de suite non c'est le bateau mamu local aza mama bon ce qui na lobby na sidika kate wana na kosi po mutu nyonso asidika kakaka donc kosi di kame eza ya ce qui est le cas, c'est que les gens sont là. Pour les gens qui sont là, pamba pamba pourquoi là. Pamba pamba te na sala sport mais depuis na zana kishasa na sala te na beta bale na sala box na sala karaté na lobaka français moi muke français o nga na yebi pour misusu ba o bazwa ba chance ya kotanga ba université bango bango biso pe na oyo nzambe asunga biso oyo totanga ekoki na biso na loba français moi muke oyo na yebi na loba kachibemba eza kizambien na loba kitanzanien na loba kaswahili chiluba na lingala ndenge nazo bunda nango en tout cas merci alors omususu prochainement on aura le temps de parler avec mamu local musique hors musique alors déjà fidèles téléspectateurs, chers internautes, merci de nous suivre. Merci d'être penchés encore sur votre chaîne RMTV et aussi Voix d'Afrique Télévision. On ne manque pas. Abonnez-vous et nous sommes là pour vous faire plaisir, vous parler tout ce qui est essentiel. Alors déjà, moi, je vais finir bientôt parce que je vous laisse. Je vais vous laisser avec la mamu locale pour dire un dernier mot et aussi suivre... la chanson en intégralité, hein, oui, hein, parce que je sais que vous aimez, vous avez déjà adoré les extraits que nous avons mis. Alors, on va suivre l'intégralité de la chanson. Je vous retrouve la semaine prochaine, à très bientôt, avec d'autres news, avec d'autres surprises. Restez branchés sur votre chaîne, la cloche est là, appuyez pour avoir des notifications à tout moment lorsque nous mettons nos vidéos. Alors déjà, moi, je vous laisse et je vous laisse avec la mamu locale. Ok. Ya koloba mingi za te mimi napenda banduku wangu bapenzi munisaidie niendelee na kazi mnajua kazi ya muziki ni kazi mwa iku na lomba ba soutien ba moyen mimi tapenda mu numero mimi naleta kama unaita njoo ya kunisoutenir itafa bien sana ba mamu ni bata tu sanga iwa bwe moyo wenu awe ba mamu ni bata tu njinke babo ase nenu bantu anyama ku mikolo ni tungunuka kwetuka ku jimini kwetu vraiment kwetuka ku jimini ndi nulomba bwa ase toi nyama kumikolo ba dédicace nanga nazo pesa na Vital Kayamba mokonzi munene na IAC yayo yango wana ya mamu lokal na bosanite Ousmane Mbenza le gagnant papa na Josie donc sayo dans mobulu ndonda sec na bosani lisusu te exemple à suivre Odilon Mampuya l'homme chic na bosani te manager nangai tenka vidéo kalanga donc yende mutu donc azo manager mamu lokal bosani te Muchele Olivier Kalanga azana sima caméra ta dédicace nangai na JC Azuele na Belange
bazawana makambo za ezokende dale bo na pesi bino nyonso bafana ngambote bo pesa ngaka ba chance ba bizu na bino mwah. Mamu lokal pepe la lufia lufia papa yenza lesi Ousmane Mbenza de Ganya papa na Josi exemple à suivre. Et on va en amour, nous comme on a maman local. Oudou, j'ai mangé un pambachino. Ouézanou, Oukoumanou. Ouézanou, Oukoumanou. Oulé Kelela. Oulé Kelela. Oulé Kelela. Oulé Kelela. Toi, mon bela. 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 Mulamba kalenga muchu wa jineshi sangi shaban mulu mawaji pemba
la face, toujours le grand. Papa Guillaume, il y a maman.